kasi bino na no système ya permanent tite na linga kola sa permanent te po bana base belé bazara bomona za na bangabu na ye ale tant ko sa na olakisa ya ngwa ke kuna ke ko kufa o la tigresse mutalakisa kinga mais ezala rappel bien pour na ba mauvaise odeur pour na ba infection bande ko zo tumsa ma ba infection tumsa ma mauvaise odeur ezala bien na ko lakisa ngote na boyi na ngai si la soloté je sais que aussi la soloté po yo moko zo négliger yango mwana bébé soki mama boti bébé na ye atiaka ye poudre asombelaka ye lingette atiaka ye pampers atiaka ye pommade apangusaka ye atiaka ye parfum atiaka huile tala babiloko nazotanga mafuta nyonso tu wana tosala yango kwana po mwana aza na solo kitoko ndenge moko mpe mokolo je sais que comment solo comment obimisa baboule boule kitoko te bapembe c'est pas bon hein ashika na ngai esilaka solo te nasala ndenge nini ngai duplicateur ekoma français likolo nango solo ya mbika likolo nango solo ya kopola likolo nango solo ya matungulu solo ya zei oui mwasi ayaka solo ya zei makasi solo ya zei eleki na solo ya zei ya mbisi surtout soko oza na benfete osukoli yango kotikaka bangenza te mwana mwasi ngenza mpo na nini bicarbonate na yo oyo otie yango na mai otie mai na moto ezwaka mwa moto moke nde balobanaki kongo ndungutila ezwaka mwa tiede osilisi ozwi otie poussière ya bicarbonate na kati okozwa mwa lutu oyo ya moke bo balutu ya moke bana balelaka ata lutu moko na ndambo otie na kati eloko lisusu liboso eprovokaka ba mauvaise odeur monester mzamba monester otikaka wana yango te eprovokaka basolo wana il faut zala na habitude na semaine ngai na normalement na conseillaka bato na semaine okolesaka 2 jours osandroit na semaine moko osalelaka citron oyo na mwa moko fo osalelaka bicarbonate donc mwa mobimbo osaleli mbala moko mpona moto osolo eza makasi cure oyo ya vati besoin na kosalaki te mpo masuba ezalaka asili ntango yo osali bongo sisi ozwi ka desu olati ezotanga mwa ndambu wana ezokanga yango ezopesa mauvaise odeur ezopesa opesa microbe chaque fois ezala butu ezala moi osali petit besoin pangusa osali petit besoin pangusa mpona nini barapport na bino ezoya trop mibali bazodéclare basi solo mwasi mobimba okende boye bobandi bienge bokomaka na duplicateur bomwa eza te. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure partout en train de nous suivre. C'est bien évidemment votre humble servante. La tigresse charge la famille greffe à libota, autrement dit esclave de la presse. Molobele ba maman nzambe ba solution maboko pembe. Likambo na motote batonde likambo na la tigresse cause nga pasi. Douleur à la tigresse est encore de retour sur la plateau de Yassa Am TV. Toujours na cadre mosala kane na misala ko sepelisa bino na yeli supo na sala bino mosala oyo ko sepela kanango. Vraiment abonné tout Yassa Am TV ba balingaka émission qui lelo vitesse moko. Bo s'abonner massivement na Yassa Am TV. Wana vous allez décider beaucoup d'abord liker, beaucoup commenter parce que la tigresse a sur la solution. Je suis venu le pour la aussi ça va mauvaise odeur na Jessica duplicateur chudi hein to le bana terme parce que na rata TV total na bana bino moboyebi mais ba solution on a libino ba te be bazo réclamer to ndo ça solo odeur Jessica aussi la solution te solo aussi la solution exacte la tigresse a libino ba solution toujours na cadre ba solution. Je suis encore venu pour la kolobela nini oyo oki ko sala posi ça ba mauvaise odeur na ki bo mwasi na yo la tigresse aye wana dessous. Merci beaucoup na batu tout balina kanga. Je dis un grand coucou à ma patronne que j'aime beaucoup Sandra Mbengi mwasi nzambe babi mwasi ko sala fierté ba maman na kati ya France la taille S na France moi ça bota tikala ka moko Sandra Mbengi. Je te salue bisiko zombi. Je salue Amino Yale, je salue mon cordon chic ma prière Djogo. Je salue Ange Mouvois, la maillard du cœur. Merci beaucoup à toi. Là repose ma confiance sur le cœur de la tigresse. Je te salue. Je dis encore un grand coucou à tonton Jube de Pidi Blanc. Et je salue, bah, vrai. Il y a encore de la presse. Vrai, bah, base, là, je vois, c'est là, soit man amukaji de quelqu'un. Princesse Maman Bobi Ladawa. Elle, Maman Bobi Ladawa de la presse. Je te salue. Je salue ma grande sœur chérie Tania Bota, les Songo Yabale Kibele. Sans oublier Marissa Nekeshole Kengana Yaya, photocopie Yaya. Je salue Cornelingimbi, la fille à catalogue. Obri Panzou le mystérieux, je te salue Bissika Ozwami. Je vois encore DJ Baby, garçon, c'est la sa mère, fait grand coucou na yo. Ba coucou na ngai et pas ya. Matou matembo change abana lingwa la boss.
boss. Boss, matou matembo charge ban la lingwala. Bientôt. La tiga ça ressort toujours mon sala pour la receper ça. Je salue docteur Marcelo Sadi de Savanois, Mondele ya Moto Moindo. Merci na balinga la tiga ça ino ba solution. Vraiment ça me fait mal au cœur tant on a mon rassou ba commentaire ya ba boy. Tant on a mon besoin la na ba TikTok na ba Facebook na besoin comment la tiga on ne sait pas comment faire. Pour aussi c'est ba mauvaise odeur na Jessica. Et na ko lo bango combien de fois lelo na ça le quoi troisième fois yango on a répété. 3 fois. Tout le monde est kaka wana ba moi eleki ebele na sala rabino pour la bossi ça ba mauvaise odeur na Jessica. Tout wana eleki na eleki no mauvaise odeur na nzoto mobimba. Lelo lisu na zongi bozo commenter ebele na linga bo commenter. Mais na linga bo comprendre de quoi je parle. Bo salela ebele moi so ba saleli a combien commentaire. Mami merci. Bona boya c'est ça. Ba o bozo comprendre te bozo pesa na passe. Na ele bino solution. Bozo va bik na ba papé to kuma parce que chaque fois bozo réclamer loko oyo Jessica aussi la soloté pour yo moko zo négliger yango mwana bébé soki mama boti bébé na ye atiaka ye poudre asombelaka ye lingette atiaka ye pampers atiaka ye pommade apangusaka ye atiaka ye parfum atiaka huile tala babilo nazotanga mafuta nyonso tu wana tosala yango kwana po mwana za na solo kitoko ndenge moko pe mukolo Jessica comment solo comment obimisa ba boule kitoko te ba pembe c'est pas bon hein à chaque fois tozo lo balika moko bozo yo kate ça la rabiso suko passe na on comprendre que na pas explication ya bien été leona lingito ye banam est-ce que makamna zo le bezo kota so rezo kota siko zali tilanga non j'aime pardon aimer non vidéo bo aimer vidéo pour na comprendre que makamna lo bezo kota tant on a la sarabino so citron au monaka na sina elibino citron aussi je me trompe pas à 4 à 5 reprises dans 4 chaîne citron ça na ba solution ebele pe ça na ba vie na biso et traiter makambe ebele solution mais lelo na yo la sabino citron bozo mona pona yo mtozo lela Jessica na ngai esila ka solote na sala ndenge nini ngai duplicateur et comment français likona ngo sola mbika likona ngo sola kopola likona ngo sola matungulu sola zei oui moi c'est ka sola zei makasi sola zei le kina sola zei ambisi surtout so koza na infection na la sabino ba solution aussi mama to iboyuka solution numéro 1 za citron sombaka citron koza ngango na ndako te pona mutu aza na mauvaise odeur ko ba solo wo koma chronique esilaka te ozoleka na ba étape nyonso na zoloba koma yango première étape citron kata citron na yo en 2 parties ozwi citron na yo obandi ko frotter yango pembeni koyoka soni te kota na kata chambre za yo moko na mutu te banda ko frotter citron frotter pembeni tina nzila zulu duplicateur 4 points duplicateur nyonso frotter yango po soki oboni ko frotter yango ozo négliger kibo moto na yo etali yo nga na yebisaka bino bomengwa kongo na salaka nango ba jeté ngai bomengwa kongo nanga bomengwa kongo na négliger bomengwa kongo yo mto kobokola bana ponga na négliger bomengwa kongo babana basi mususu opo citron ça rani so koti na Jessica ozo boma nzoto na yo bomengwa kongo na koti nango citron mobimba na kati yo mto kobokola bana kata citron kokotisa te nazoloba bien kokotisa te kata citron banda ko ozosala ngo boye biso tobenga yango kokwika kopalola ndenge tosala na mapeka ndenge osala yango kuna frotte yango ntango osilisi kosala bongo kokotisa te citron pesaka cancer ntango osilisi kosala bongo olekisi mo quelques minutes ata ba 5 minutes après ozwi mai otie na moto oyo nga natia yango na flacon oyo mais bicarbonate ezala na flacon oyo ezala na flacon ya pembe bicarbonate ezala na flacon ya pembe nga natie na flacon oyo ozwi ntango oseli bongo ozwi bicarbonate na yo oyo otie yango na mai otie mai na moto ezwaka mwa moto moke nde balobanaki kongo ndungu tila ezwaka mwa tiede osilisi ozwi otie poussière ya bicarbonate na kati okozwa mwa lutu oyo ya moke boyeba lutu ya moke bana balelaka ata lutu moko na ndambo otie na kati otiki yango parce que ezaka yango déjà poussière soki otiaki se desoudraka directement olekisi mwa seconde ovandeli yango nalobi bien ovandeli vanda na mai wana ya bicarbonate ata 10 secondes
tango na bassin vanda 10 minutes pardon tango ovanda tango ovandi ba madusu na so to nzoto kofungwa be koti osisi obandi kosukola na mai wana ka ovandelaki obandi osukola osisi ozwi mwa mai ndambo tango yo teki avant na bassin o réservaki mwa mukie oyo teki ya bicarbonate wani siko kosopela ngo likolo po elongola basalite soki osilisi kosala bongo ozwi serviette bozangaka serviette te bana basi mpona nini boyokaka ngai te serviette yango eza tisi moko fragile na memaka yango chaque nalakisa bino ozwi yango olati yango boye tala ndenge nazosala lata yango boye banda kosesue pangusa so osilisi kopangusa mpona kogarde toujours fraîcheur ya nzoto na yo tala solution yango okanisa te vaseline okoti yango na suki basalela yango makambo ebele me ngai nayela bino vaseline bapomade eza ebele bamisusu basalelaka abc bamisusu basalelaka crayon mutu na mutu aza na bapomade asalelaka me ngai nasalelaka vaseline osisi bongo mpona kogarde fraîcheur mpe odeur ya bien na nzoto na yo zwa pomade na yo vaseline ofungoli otoki yango na musaka otie na loboko mwa quantité ebele opakoli pembeni ya Jessica kende ntina nzela zulu pakola oyo nzela zulu esilaka solo te esilaka soki ozo entretenir yango osisi kopakola bongo olati bilamba osali makambo nyonso mpe nde kosala to soki kaka wana te yo mpo na yo soki osali kaka boesila po 2 semaines ozoki lati grasi solo ezosila te mwana mwasi nyonso ntango na motu oza na droit na semaine moko osalelaka citron oyo na mwa moko fo osalelaka bicarbonate donc mwa mobimbo osaleli mbala moko mpona motu osolo eza makasi cure oyo ya citron na bicarbonate esalelango na semaine moko une fois motu oza na 4 semaines na mwa moko osalelango 4 fois chaque semaine mbala moko yo motu baodere eza makasi te esalelango na une fois kaka na mwa moko ata une fois kaka mwana mwasi ntango yo okei kosala petit besoin okendaka kobendaka ngo ndenge obendaka wana te sala petit besoin na position ya bien osilisi ozwi oyo opangusi somba yango pangusa ntango opangusa kaka likolo te pangusa pembeni olati yango mwa moke boye ndenge opangusa ntango ote kosukola okotisi mwa moke opangusi mwa moke wana na Jessica na duplicateur na chuli opangusi po etika tache ya petit besoin na osalaki te mpo masuba ezalaka asili ntango yo osali bongo osisi ozwi kaka desu olati ezotanga mwa ndamu wana ezokanga yango ezopesa mauvaise odeur ezopesa microbe chaque fois ezala butu ezala moi osali petit besoin pangusa osali petit besoin pangusa mpona grand besoin osali grand besoin kende na kati ya kaza de bain na douche luka gel de douche so oza gel de douche te nga asala gel de douche te asala savon ya mafuta na nga na pakola si mwa savon na maboko olekisa mwa mai kosala mwa fulufulu wana olekisa na nzela zulu bandi kosukola place oyo osalaki grand besoin bana basi bozosala nga boye mpona nini barapport na bino ezoya trop mibali bazodeklare basi solo mwasi mobimba kokende boye bobandi bienge bokomaka na duplicateur bomwa eza te kitoko te osukoli yango kotikaka bangenza te mwana mwasi ngenza mpona nini osisi opangusi yango ofrote otie savon na osukoli na mai osisi opangusi ozwi vaseline olekisi eloko lisusu liboso eprovokaka bamauvaise odeur monester mzamba monester otikaka wana yango te eprovokaka basolo wana il faut ozala na habitude na semaine ngai normalement na conseillaka bato na semaine okolesaka 2 jours osali olongoli zamba 2 jours olongoli 2 jours olongoli mais badocteur balobi 2 jours eza mabe du moins ata une semaine 2 semaines mais nga vraiment babilo ba 2 semaines ça marche pas avec moi alors nga na bapesa bino conseil mpona une semaine ezali ebele une semaine ezali ebele oza na 2 jours 3 jours olongoli zamba monester 2 jours 3 jours olongoli yango oyo yango mpe ekreaka bamauvaise odeur sikoyo oyebisa ngai na ngambu oyo adamu na eva baliaka mbuma tozalaka nango ozwi ngambu ya adamu na eva okutani lisusu na monester me ozolinga osetufe ntina niveau ndenge nini ozopesa solo make pola to solo ya nini deja mwasi ayaka so azei
ozo sangisa susu lisangisa sangisa ozo s'étouffer yo moko pona bino bato bayaka kotuna nga ngai solo esilaka te naza pona bino je suis là na kolemba bino te mais sala nga pas soki bozo comprendre makambo na oloba te faut bocomprendaka solution yango oyo bicarbonate citron vaseline et puis serviette kosalaka te ke osalelaka serviette mo oyebi kolandela biloko mibale te lokuta oyano mpe kaka solo nayelaka bino nalakisi bino nano système ya permanganate te nalinga kolakisa permanganate te mpo bana basi ebele bazalaka bomona aza na bangambu na ye ale ntango kosalela kolakisa yango ake kuna ke kokufa ola tigrase moto alakisaki nga mais ezalaka mpe bien mpona bamauvaise odeur mpona bainfection bandeko bazotungisama na bainfection otungisama mauvaise odeur ezalaka bien me na kolakisa yango te na boyi na ngai wana mpena na boyi na nga prison oyo nalakisi bino ezalaka biloko 4 somba pomade crayon somba pomade kozangaka pomade te kozalaka te kotiaka poudre te otielanga poudre vague mpo ani poudre no yango moko ekangama babulbulbul moko soki otoki na mai na poudre babalani tala ta mwana mobali soka mokete ya mwasi otiaka ye poudre asoki atoki poudre esalaka ye ndeni sikoyo yoki otia poudre onanga natiaka poudre te eza badistraction tala omoni bomengo ya kongo bomengo ya kongo oyo négligent ebele bakenda poto likwa bomengo ya kongo ebele bazwa mabaya likwa bomengo ya kongo na mnomboso balifokula chasse lokesana bomengo ya kongo mte ezosala libala bote te bomengo ya kongo voma meki akangami bomengo ya kongo yo mona yango ntina te wana yango nde moto ekomiso loin na vie oza femme battante wana mbongo oya kitoko wani me soko négligaka bomengo ya kongo na oze loko te bomengo ya kongo yana bato mosusu aza na bana 5 ondima te mpo nini alandelaka traitement nzoto na ye ndongo ozwaka bebe na wana folati ya ye pampers nde nalobaki ne bana soki mwana ozomaki mwana nde asali kaka boye napanguse na lingette natia ye pampette natia ye poudre natia ye pomade crayon bongo mpola nini yo moko te nzoto na biso bato ezalaka deya moto talaka biloko so olie na monoko oprose te olie biloko ya moto na minute oyo alekisaka 30 minutes kanga monoko ntango ofungola tshudi solo akopola monoko eyaka me toza mpe na minoko fo traite yango nde oyebake na brosaka na ntongo na brosaka na pokwa bongo mpe fo duplicateur no ezalaka jesika fo esalaka mabongo na ntongo na pokwa sukoli na ntongo sukoli na pokwa yo soko osukolaki na ntongo ya kwenda kwandie osi opangusaki na ntongo yo mpona soko ozuka mwa nini okuserviete opangusi bongo ya kwende oza so ti lobi mokolo bakobimelo na rendez-vous ya briske moko olapa bakokanga na dikami bakokanga yo na dikami. Merci beaucoup babone ya Saham TV tokoma pena na suka ya émission tellement na lobaki ebele na lekisi pena ba minutes vraiment je vous aime beaucoup babone ya Saham TV na ngaka ba solution na elaki bino ba solution to luka solution yango yo kosala eloko wana osalaka te mpo na simo ya kotuna nga mama na kosala ndenge nini solution eza moko bozoyeba te bicarbonate kende na pharmacie somba citron ça coûte combien citron oyo eza combien 100 francs citron 100 francs seulement eza eloko ya mbongo ebele te mais ezobikisa bomengo ya kongo na yo nga na bomengo ya kongo nasalaka baje te tuna la repose ma confiance oyebisaka o la tigresse na bomengo ya kongo asalaka baje te nga mpe na bomengo ya kongo na boma nzoto nga malamu natambola mpe na bongo lipape ekatana bolimo ya bien te me bomengo ya kongo na nga eza bien fotongo la repose ma confiance oya osanti mpena ke tokimosi asombelanga bilamba toluka tobikisa bavi na biso totambusa bomoi na biso na malamu la tigresse vous aime tellement bien yango nayaki mpona pesa bino basolution na baloposo na bino na banzoto na bino na basante na bino tokutana mbala ya nsima wana tokolobela baactualité mosusu je sali ma patronne encore jean beaucoup merci pour l'opportunité opesaki nga naleka lisusu na bilili ya Saham TV sandra mbengi mwasi nzambe babi mwasa beauté na france atikalaka moko merci beaucoup à toi bisika ozwami je sali mon cordoche non plus ya diogo Matou Matembo Chacha Bana Lingwa la boss. Je te salue, je salue. Boss et de boss, là c'est pour moi, na page fleur bloc 17. Bambote na yo bisiko zomi luya le bébé bipena oza bazotanga cash money. Boss et de boss, là c'est pour moi, na page fleur bloc 17. Ba salutation na yo. Je salue ba tout ba linakanga wana komona ba vrai. Ya la tigresse ba vrai. Ya la tigresse c'est là seulement na muka j'ai de quelqu'un ma cancer chérie. Maman Bobby la dawa de la presse, princesse, je te salue. Aussi c'est ma concert, toujours dans le cadre de Moussala, toujours au Bélé Moussala. Au bout de le mystérieux garçon capable
DJ Baby Garçon, c'est là sa meuf. Hein? José Totel, le playboy. Les confinants, na bomba na simam konye pena le la tigresse. Barre moutou. Ngamo na zana na ofuta. Tokuta na mbala sima na prochain numéro. Maboko likolo. La tigresse likambo na motote. Batonde likambo na ngai. Tokuta na mbala sima.